Bomba nde bazoloba. Ya PD. Ekare PD. Te moto akosala émission azotoke akonza atangi papier mouchoir ya mama na so mamisi na bino pedit oboka nete basin obokaka basin. Hey, mama na bango mamisi nde lesbienne. Eh, tika makambo ya boye. Mamisi aza lesbienne. Tika makambo ya Oh, mamisi aza lesbienne. Oh, oyebi mwana oyo nani oyo ozela. Vous savoir trop et nombreux fidèles téléspectateurs, merci d'avoir aimé votre émission Facilité à travers Cynthia Bombo, décourté Jean Chargé Paquet. Et merci beaucoup na abonné na ngane surtout ya Cynthia Bombo, bino bato bolingaka nga, bino bato bopesaka nga, bino bato bolingaka mosala na bino na Cynthia Bombo, bosabonner massivement, massivement. Émission ya bino facilité yango eye oyo bolingaka souvent na bandako na bino, oyo tolobelaka toujours makambo oyo etali bacomédien na biso, makambo oyo etali bacomédien na biso. Bino mo bozomona ndenge nini banungunungunungunungu koto eke koto famille libota koto ekele eza baku, mais tozoyeba te tozokende yango jusqu'à où, tozoyeba te, tozoyeba te makambo oyo. Mais ya mingi akoloba eza te. Ya bientôt là vraiment nakobalancele bino Montréal, okobalance ya bientôt là okotina ngai invité na biso. Il s'agit de Grâce Mwamba oyo bato nyonso to bayebi partout dans le monde, oyo aza moko ya famille Libota. Là, je salue Bellevie Kanzi, la patronne, je te salue. Et merci beaucoup na bino nyonso oyo kozalaka na kati ya famille Libota, nalingaka bino tellement trop. Et merci beaucoup. Là, je vois encore ma tante, c'est moi, Madoli Kotu, leki ya Deriti Pantu. Et pourquoi pas aussi Yol Pediama, Sanité. Hervé Lupanadio, Hervé Lupanadio, Babi les grands Gaulois, Hervé Lupanadio, merci beaucoup vraiment. Na bino nyonso to bosepelaka na Cynthia Bonbon, bino bato bolingaka Cynthia Bonbon, bino bato kopesa Cynthia Bonbon baconseil, nasepela na bino tellement trop mpo nayebi ke sans bino maa trop. Soki bino boza te, moto akosoutenir nga akozala te. Merci beaucoup na bambala nyonso tu, bambala nyonso tu, napesi bino bambote. Eza na mbala moko asalaka ke asoutenaka Cynthia Bombo à 100%, mais ye mpe baCynthia Bombo otanga nkombo na nga te, natangi kaka mbala parce que moko ayebi, parce que bambala baza ebele. Cynthia kotanga kotangatanga nkombo na nga te. Babi moto aotya soutien, azosoutenir, azobakisa un plus nde bato ya boye nde tolingi. Aka de problème atie loboko ane député te, ane député te, mais asoutenaka, asungaka, asalaka koleka mpe kutu badéputé, koleka mpe kutu. Merci beaucoup na Nzambe oyo apesi nga na opema, oyo apesi nga na makasi, oyo asali ke tokuta esu na journal lelo, bomona ngai esu na plateau. Eza Nzambe, eza Nzambe nde asali ke nazala oyo naza lelo. Merci beaucoup na babone na ngai ya Cynthia Bombo, bosabone massivement. Les grands les Montréal, Montréal wana ozokotela nga, ozokontela nga invité na nga, tosolola, topanzapanza ngo ka ndenge ezalaka. Tolanda publicité oyo, bongo tokozonga nsima. Merci. Ebale. Merci beaucoup, Baboni Nangane Sotu ya Cynthia Bombo. Nous sommes là avec Grâce Mwamba, moko ya famille Bota. Grâce Mwamba, bonjour. Bonjour, bienvenue. Bonjour, Biaka Zanga. Bonjour, Cynthia Bongo, Likoti. Bonne santé, komonoka santé, ezomona nyonso eke bien, hein? Santé eza bien par la grâce de Dieu. Mpe na ngolu Nzambe azosala biso, yo tozalaka na santé kitoko koleka bavoisin. Merci beaucoup koleka ba voisin. Mais comment na yo bato ebele balobi ke eh, pourquoi Grâce azala toujours kaka rancuneuse kofinga hein? Pourquoi okotika makambo ya kofinga ote parce que sida tokomi déjà na ba na oyo tokoloba tokomi nda na temps de la fin. Pourquoi okoki kotika makambo ya barando te? Bon, nga nafingaka te. Nga nayaka nde na explikaka motu oyo azali nde na minute oyo navandi plateau nango na koexplike Bekare aza nani, Miss Lolo aza nani, mwana oyo Bolokoko baza banani, Baresi aza nani, Lekechu aza nani. Nafingaka te, simplement nafingaka te. Mpe oyo mutu rouge, sous ezuma, sous ezumer aza nani, tantine Herve aza nani. Ngai jusqu'à là nga nafingaka te. Nga na bandi kofinga te. Nde aza po Bellevue apekisa to ofinga. Epesi merci na Bela, mama na bango, coutume de l'écriture, Bellevue Kandi babitabita badorcas famille bota oye tokende okaa bongo. Merci beaucoup. Tokokende yango kaka bongo. Il y a d'autres personnes na bandako oyo bazolanda biso, balobi ke yo si deja ochange, esi deja obongwana, okoma kosalela Nzambe. Est ce que makambo oyo naoloba eza makambo ya lokuta to eza makambo masusu? Oui, kosalela Nzambe eza na problème te. Nzambe abenganga ntango te. Omoni, eza bato Nzambe abengaka ntango mpe ça veut dire ke ana mosala mosu akosala te, nini asalela Nzambe. Mais ntango Nzambe abengi, soki toluka na moto nde okolia. Abenga temple te, mais ntango abenga temple te, fo naluka nalia, mpo nafuta ndako, mpo nalia, fo naluka na te, mpo nalia. Alors na oui, na bien sûr mosala Nzambe abenganga temple te. Soki okenda na destin, abenganga temple, akatisaki na bino temple, esalelanga tunu ye moko ayebi ndenge osala wa bomona baso na internet te. Wana benga temple te, je suis là na internet. Merci beaucoup. Tosolola nano makambo ezolekana mingimingi na internet. Tozocomprendre te, Bianca Zanga na Bekare, problème nini eza kati? Parce que koma déjà kuna lesa bacouple to famille libota, tozoyeba te tozokende wapi. Bon, tokende so bango maso tokende. Bianca aza na moninga Bekare te. Bianca aza mwasi asimba mbongo, avanda apa na ye. Bekare aza ye pede. Oui, Bekare aza pede, amwasa baresi, ata mwasa baresi. Ya solo? Bekare amwasa baresi. Tikoloba. Tala, omoni osu bango bazolinga baetala, bazokumisa Sila, Sila. Ntongo Sila apesa merci, aremercie bango, aremercie bango te. Ate bakoma bato mosusu oyo bempolo wa biso, mwasi asali te, la reine de nduta, mwasi amela bana mikie, mwasi moko boye sans valeur, anti valeur. Baresi, c'est un pédophile. Leketu, c'est un pédophile. Si c'est Zumer, Rolling, Momo, Bala, rouge, tomate, c'est un pédophile. Oh. Mikolo ekomi kaka mapédophile kaka. Bango, omoni tout atu ya mama Moteke, mama Moteke makolo ndobo. Bapede, bapede. Neti moto lokola yo, Bekare, mama na yo tout d'abord. Obisa ngai. Te, obisa ngai s'il te plaît, parce que nayoki déjà. Bana mpe bazolanda biso. Bana bozibisa ngai, nayoki mwa kanda. Bekare, non, explique no bien. Yo ti oyaka na tok na Pelko, oyaka na ndeni, ondoyo na Pelko awa na nyanga na ingende, ozalaka na ndeni, ozalaka na osali te, mpe ti lelo oza sali te. Bekaka mpe yoko te, mpe mutu ate mpe bekaka yoko telemi alors mpela sali te, ta mataba mpela C4 apede depuis eza foto te. Bekaka, c'est un pede kumbareza wana na nsima. Tika koloba boye, bana bazotala. Yo lobi te te, omoni Telefone bana basimbaka. Yaya, nazofinga te, nazoéclaircir bato bayebake oyo Bekare azali. Biso bamoni mobali na problème to Bekare na abeta o ebokanga na abeta ye. Obeta ye? Na abeta ye. Okunda? Na abeta ye, nga na abeta na bandale mpo na koza na 56, kota 56 epo abekani na pene moni 56, bato na bandale 56, ekolo oyo. Sekase kotawinza banda ya mola. Azaka pembeni no besika mo papa ko bazalaka na bino, papa ko bazalaka toujours côté ya cabine ya courant epa na bango eza wana, avant na pamba. Corneille. Kono te, so Corneille so nini, baoto bino rete chulobi wana. Lelo nga na osala kote wana. Dimanche tonga beto te na olala bien te. Mais na bainjure oyo afingi Bianca ke Bianca makolo na ye eza boye, ke Bianca aza boye, mais pourquoi tozokóma ba ntina baniveau ya bongo? Ye na Bianca ofinga Bianca, Bianca aleki ye no makasi. Bianca c'est madame, zamba c'est madame, zamba simba. Ye aokende opa bareza alali apesi ye mo ndeko na soki mobali okomi mo mwasi wamona libabe, wamona libungi, mwana libota na nyoka. Yo na mama yo libota nyoka, mpo ngani aza koleza kobota mwana nga nabotaki mobali ama mwasi natika ye bongo. Tobiki nga mpe mama na ye mosala mwana na nga mama aza tiki kozala mama te, eza tata aza tiki kozala tata te. Nga nakomba tata te, nakota mama na ye. Oki yo lokola oluki boye ofikisa mama ya bino mpe ofikisa mama bino mpo te nga na obeta mokongo ofinga suna mama. Donc nga na naoto bango tu tu bango tu kaka te famille moto asali te. Oh, mamisi na bino azosala film elamba pembe koto nyonso ebeti kacha jaune. Mama na bango makolo wana nga mokakani mama okakendasi na oseta sirja makolo mpo likolo ma ya bino mopena ma ya bino yango nalakisa moni oyo ya ngai oyo chefi na nga oyo te mopenda banyama bana bango mopenda mamisi na bango sadiza mamisi mamisi ya baleza kusu mopende nde yango wana. Sikoyo ye afinga Bianca makolo mike, makolo etenge na Bianca na makolo ya Bianca, makolo ya mama ya bino na prochain makolo ya Bianca ya mama ya bino ya mwasi ata mapembe esali cachet ya géographie eza lipeka mwasi ataka fort ya 55 couche. Oh. Mote ayebisi eloko akolata nini. Makambo oyo vraiment eza somo parce que nde tokomi okende nango. Ngai anniversaire eza mama ya bango. Obini. Ngai anniversaire eza mama na bango. Bango nyonso na biloko te balela so na nani wana ntina ye bekale mokinza. Atika. Oh, s'il te plaît. Bekare gaz bana se nga bekare tofinda famille botoka na bafinga mama ya bino na babimisela photo ntango azalaka quand j'étais là. Mais wana eza bapasse banyonso baza. Sikoyo otala quand j'étais na ye na quand j'étais ya Bianca, na tala otala Bianca ndenge azalaka quand j'étais Bianca na mama na bango. Ah yo. Kozanga na kanda kanda kanda. Kotuta bordure te, osala accident. Tokipe so accident te. Tokipe so accident. Boso okei. Naokipe te. Boso okufi. Nakufa mpe te. Eseke vraiment olembi. Nakufa te ngai. Combien fois ça nakufa? Nakufa te. Noyeba bosa makambo na esimba te. Boso mpona mwana mwana asali te monoko monene lokola motu na bata eza te na TikTok aza te na pete moko boye. Tosolola na yo bekare bekare ezala mama ya bino tata tirija makolo. Ok, yebisa mpe mobali na yo aluka no sirija tai na ye po mobali batali bumunene. Mobali yango wana nani? Ozoba mobali mosusu nani? Tala uta. Assimement mpona natelela makoko. Bino bolanda. Mwa moke askini tema moke tema to droit kama lokolo te bana normal. Uta pede mama oloba. Okoma kosala wana nga Bashila dekare. Bashila dekare pede. Nga dekare naka mpenza soko ye soka solo lokolo wana koma lokolo. Meloko ote loko aofinga mama ya bango mamisi na bango no lokolo eza no ndenge yo bekale mamisi na bino lokolo nde eza no ndenge nini to lokolo motema mama na bino. Kasi bekaka alobi ke soki bino boye yeba koya. Nga na kobeteke sikoyo. Ta pedo, ta pedo oyo, pedo mama na ngai, pedo. So numéro ezali na ngai, benga nzala ta. So numéro ezali awa, nabenga ye parce que ngai nabengi fini plein. Mais so obengi yango na kobiso tieka. Ebemba kovote, ovote nani? Mama ya bino bakomike. Tolanda nanu ke. Futa mwa mwasi bomba ete bazoloba. Ya pd ekare pd. Mpenza elombi ebonga na ekare naka mpenza soko ye. Ntango tokosala émission otoke akonzalaki papier mouchoir ya mama na so mamisi na bino. Nga na ntaki na mobali tala so nabwaki kilo, tala mole ke ya TikTok. Pedit. Mobali nabwaka mole, tala mole. Oboka nete bassin, obokaka bassin. Wana monopole kofinga bato te, apedula te, autorité morale makambo mama. Mama na bango mamisi te, lesbienne. Tika makambo ya boye. Mamisi aza lesbienne. Tika makambo. O mamisi aza lesbienne. Oyebi mwana nani oyo tela, mwana nani oyo bakataka bazala na prison, komoni nani moto akangisaki ye nani? Suarez. Suarez aka mwasi mama na bango. Suarez aka mwasi mama na bango. Bale so bango babi Belvi aza lesbienne. Bale so mwasi ya Belvi nani? Parce que maa moteke mwasi ezalaki Suarez. Malgré Suarez bakomi soko mosala ya Nzambe. Aza mosala ya Nzambe. Ako mosala ya Nzambe. So maa moteke mwasi ezalaki Suarez. Yo yo Barezi, kanga mwasi na oko. Barezi, kanga mwasi na yo. Tanga peut-être, je te dis frère, je te dis frère, pekisa mwasi na yo parce que abetaka, abetaka mpenza. Oh, bino osinga Belvi bakolo poussière. Bozoka na osoli te. Mama na bino makolo eza ndenge nini? Baleza kusu, baleza kusu. Mama na bino makolo eza ndenge nini? Mona tisha bakita ya tumaka kole makolo baketa tumaka kole nde makolo mama na bango ya maa moteke mobali ya es mobali ya Suarez. Tika koloba bongo, Suarez aza mosali na Nzambe. Nabi es mobali ya Suarez, maa moteke. Boyela biso mwasi ya Bela, boyela biso ye. Bwana problème mitu bino, bwana problème mitu makasi makasi. Nzambe na ngai, omoni booluka boyo makasi osisa yango. Yo nabenga na ozwa numero na kobanga na yo te, to na ozwa numero na ye na oyela no voice na odémarre, banga te. Siko lelo na théâtre tokomi kocomprendre te. Bato bazolanda biso, pourquoi ekomi kaka bokomi kofinga makoto, bofinga na bapédé, balesbienne? Est ce que eza makambo ya solo ki ezalaka déjà bongo na théâtre, bapédé bazali, balesbienne mpe bazali? Bapédé baza na leza kusuti, baleza kusu tu nde baza pédé, balesbienne. Ah bon? Oui. Oh. Oh, na leza kusu bango tu bale na mama na bango ntina bango bapédé, balesbienne. Je dis et je répète, bale na mama na bango, mama oteke ntina bango tu balesbienne, bapédé, bandumba bamama biko bamama balike. Oh, tika boye. Oh, misi lolo melo mona moke lebenge yobi lebenge te. Ebenge wa? Wana osaki oza na bumbu mobala misi lelo ti misi lolo bima na Eriki ti. Oh, tika boye. Oui. Oh. So tala niveau ya lebenge na age ya misi lolo. Misi lolo aza deya bakoko, lebenge aza na bakoko. Tala mpe na mwana te, Eriki mpe aza na mwana moke, mais misi lolo abima abandona kotikela bolumbu nde liboso. La reine de la nduta. Sampetata. Otali mwana mwasi oyo bolokoko, so bolokoko, monoko monene lokola ngulu. Mwana mwasi aza na forme ofanda na Jésus, tika boye, tika. Otali oyo alalaka na salon ya mwasi na ye awa na nyangaka so na ninga etawa osumber osumber abalaka na na sale ya bibembe na yolo abalaka mpona bonga Bellevue ye filme ye asalaka Bellevue azalaka ah ndeko mobali azosouffrir onatiaka gane ko mwana mosala azwi mbongo ya kobala mbala moko abala mpe mwasi ya libabe mwasi akotela tata mibale. Tika koloba boye, koloba boye. Otali oyo kuna tantine Eveline choko wurun tala baza na otali mida lokolo moko molai moko mokuse ebosololo otali nani oyo oyo nani oyo ese so ese de pa mutala ba comédien mutu mvele so nani matuka atikali na défaut mvele so bareseau atikali na défaut mwana mwana atikali na défaut bakomi atikali na défaut bolingo. Parce que comédien. Parce que facile. Bonjour, mais c'est difficile. Mais c'est la yaka. Lui yaka ta mona bote. C'est kaza lokwa mwana nguba. Mwana kwa so be nguba au batalo ba bude pa ki. Et ça va dire. Amona ka niete. Ebale. Nayemba. Oba mama dollar.